Lobeli na nzamba. Nzamba ezali save. Ezali mai yambila. O to bengi save the palm. Donc to bimisaka yango na deux sortes. Oko kiko bimisa yango likolo na yango. Soit okati mbila yango moko. Après tout, okati na mutu. Obandi ko bimisa yango. Alors nzamba nde eko bima. Soit mai oyo bimisa wana. O sali yango na procédure na labo na yango nde obimisi masanga. Alors, la plupart ya batu, ce qui totali masanga mbila, ezali kati na masanga nyonso. Ezali kati na kol nyonso. Nzamba, ezali masanga moko oyo ezana vitamine ko leka meme bière oyo tozomela. Pourquoi la bière ezana 2% ya calcium ou ya protéine. Mais nzamba zana 65% ya calcium. Et peut-être batu bakoko poser nga question ke yo okotisa yango labo wapi. Mais labo ya nzamba ezali que banda bokoko na biso tomona labo basala b'expérience. Ke mutu soki akufeli mwasi oya tiki bébé ya muke et sans que mama oya koki ko alete mwana wana mabele zate. Alors papa wana koko zwa bébé na ye abokoli ye na nzamba après tout bébé wana pe akokola sans lait maternel. Omonike ezana puissance makasi koleka bière. Alors ezana vitamine ebele kuna na kati pona nini etre taka vision na biso batu misu na biso batu donc etre taka pe cerveau ya biso batu cerveau comment par des oublis okomono koti na ndaku bi okanisa ke loko moko boye ozo tatone tatone me ozo yebate loko nini wana donc maladi wana ezana cerveau nde nzamba asokola ka cerveau po ba oubli wana ezala te. De deux, nzamba esokola ka biso barin. Donc biso mibali na nzela prostate meme basi soki omeli nzamba kobanda kosuba makasi. Après tout, epesaka biso appétit dans le sens que efungolaka estomac na biso mpona kolia ya malamu. Et de trois, nzamba pe esokolaka nzoto na biso eza na vitamine A. Na nzela nini? Totaleli yango na nzela ya bamama na lera azomelisa. Soki azomelisa azomela nzamba après tout mama akozala na lait maternel oyo ekoki mpona komelisa. Après nzoto na ye tolo na ye ekomonana neti abotaki te ou soit azomelisa te. Me bamama ebele okomona azomelisa tolo nyonso ekomi misisa na misisa. Après aza na lait maternel tout entière te mais aza ya kokonda azomelisa azolia mais nzoto eza te. Tolo na ye ekonda ekoma misisa misisa. Alors yango wana nzamba soki eza naturel na batu oyo bazosala yango ozomela yango naturellement et vous verrez que mama oyo azomela yango akozala na lait complète. Yango wana nzamba etretaka biso vision etretaka biso cerveau etretaka biso na vitamine nyonso ya nzoto après esokolaka biso masuba ou bien barin po nzamba elingaka salité te ntango oza na nzamba neti na mulangi ezali omoni nzinza koti wana nakobanga komela nzamba wana te mpona nini meme nzinza bwaki mikrobe kuna nayebi ke mikrobe wana ezali supportable te na kati ya nzamba nakomela nzamba wana mpo eza nango fresh nakobanga te. Alors omoni ke utilité ya komela nzamba yango wana après bato ebele pe bamelaka masanga mpona kwiti me masanga tomelaka yango mpona kwiti te masanga tomelaka yango mpona koyeba mpo eza na masanga, ba plusieurs sortes ya masanga. Oko mela bière, oko mela longuila, oko mela ba masanga ya ndenge na ndenge neti balotoko. Alors, faut ko yebela yango si utilisation nango. Nsamba nde utilisation nango yango wana oyo na uti ko expliquer. L'ingénieur Bokité hein, de fantastique. Petite maison mais grande maison. Vous pouvez être dans une grande bâtisse mais sans valeur. Il est dans le stricto sens, pas l'acte sens, stricto sens. Preto ko mela pe longuila. Lunguila basali yango na banjete ya makasi eza pona kwiti te mais ezali masanga kwiti soki omeli yango kozana kwiti mais kwiti wana basali yango pona koboma ba ver intestino oyo ezali registrable na libumu ya mutu tel que les amibes le trichomonas vaginal oyo ezali registrant na kati ya nzoto ya biso bato. Alors nde lunguila akoboma yango tango oyo ozomela lunguila nde obomi bamibe neti kiste ya amibiase ekoki kopanza na parti ya lungwile. Alors voilà bakoko na biso
basala ka ba sorte ya masanga wana dans le sens que ba yebaka chaque sorte na position na yango et ya komelela yango. Alors biso to melaka kaka bimela mela omoni biero meli omeli omoni nsambo meli omoni lunguila omeli mais okoyeba utilisation ya eloko zo melate. Mais soki oyebi utilisation nango nde okobanda kolia eloko oyo yebi. Eza pe ndenge tozo bala basi. Kobala mwasi oyo yebi te pona kitoko. Mais fo bala mwasi oyo yebi famille na ye na comportement na ye tile roko s'engager na ye na mariage po oyekula bango deja. Mais bino okokutana na mwasi nyonso oyo moni obali. Alors eloko pe okolia fo ko yebela yango utilisation nango. Voilà utilisation ya nsamba. Ipene na teka ka na kati ya terminus ya ipene na wenza ipene. Nateka kansamba me batwe bele meme institut ya ipene nateka kansamba dans le sens que batwe bele pe batungisakanga nsamba ezapo na nini nsamba bamela kango po na nini me na explika kabango. Alors maintenant na kokipe ko expliquer na bino nation oyo tozali awa et surtout bino ba congolais po congolais aza mutu ya nsamba aza mutu ya BRT position ya nsamba nsamba toko ko utiliser toko loba ke tromela BRT na Congo. Mais malheureusement pour Nsamba, il y a une quantité insuffisante pour la population. Nsamba bimaka ndambu, mais il y a une quantité insuffisante pour la bato ya bafete, pour la position ya chaque mutu pour amela yango convenablement pour to évacuer ba bière. Mais bière est en position nango ils ont gagné biso dans le sens que il y a une quantité normale na yi. Oyo ezali que chaque mutu akoki ko somba quantité ya bakazi ya bière quantité ya position na ye oyo alingaki pona fête na ye. Mais nsamba azali insuffisant et de deux bière ezali bien congelé na durée na yango ya malamu. Mais nsamba soki tolongoli yango na tongo après 18 heures du temps azali fermenté ba vitamine union surtout est expiré ezali susuté. Donc de 6 heures à 18 heures et c'est fermenté. Alors on m'a dit que comme ngai ngai wana ne batu mususu balobaka ke e comme mfiku e comme malamu or que mfiku wana etikali mususu na vitamine D. Alors ezana vitamine nango ya tamu ke ya 18 heures du temps mais na bière bako sala yango bako gela yango bako fra yango ti na tan oyo batu bako ko utiliser yango. Voilà numéro nanga ezali 0 85 82 411 et 90. Voilà numéro nanga.